Elle a travaillé chez moi, ça fait même 6 ans. Comprendre? 6 ans et quelques, 17 ans. J'ai couché avec lui, il en est 6 mois. Papa est pas français mingi. Papa est pas français mingi. On comprend? Si on saute hier, moi n'ai pas de papa chez été. N'a pas déclaré que bolingo nanga il en est 6 mois. Quand même je suis resté ici. Ce qui a essayé de Sandra, il va kima yo. Mais Senga Sandra rentre avec moi. Il me chantait les saintes chaussées ici dans l'oreille. Vous comprenez? Eh, moi, quand je sanga, oh, yo qui singa soni. Vous comprenez? Aso yo manje ba bolingo, manje ba blonde son sanga kisasa. Bolingo, on peut être tout, mon ignos, on peut être tout pour na bolingo. On va na voiture au pango, parce que mbali mo boite que ngo pour la bolingo so pe en beau pam. Tiente. Ndenge kutu kaina lo babongo. T'en souviens moi un jour pour soit y compter. Même ça, on a approché pas Bimsa Mutakana. Mais à mon Kaina yede. Kaina yede, mais Kaina so bimisi yango. Viens aussi pour le aider. Pour Mutakana les a sexy. Ba kofi fil banda ba bota ma balinga ma monelo wa vie. Ndebiso do lo ba boto vie la vie. Yo ka ba jalile ba mabele. Moi fi moi bingo ka lumba kuna. Yo za moi ça soni poni lo ba vie la kofi. Nga bine meto salaki. Yo ka o sa ne pona nini? O sa ne ponga bi. Tu ko kofi fi ba za zuwa boy. Eh ben, on a un bon vieux. On peut si vieux, c'est total que Karine a bimé ça coco d'anchom. Mais vieux, moi on a bimé ça coco d'anchom, mais que ça n'est fitting, je reçois fitting au boy. On a single fitting au boy. Pas ça si bien, bah single fitting au boy. Mais moi on a un journaliste Karine. Au que ça n'est fitting, peut au sein on Champs-Élysées, au dépasser un bon rebelle, au sommet de Kitana divan. Ozo seli Karine no kwa béancé moko boy vient na yoka mutema pasi mo na côté loté kaka vie ando kangela biso mingi oka 9 mois poto mona ndeko to mona nini te aibiteke ndenge pa ando kangana ba sofeke ya ba kemeke ya allez so sofe il faut luka violer do biso mto violer na biso vie comprendre kotana sko le kwa na page na parce que ba danser ya katia te baza lukuta biso ne to violer kofi pour ndeti ngai. Dans un exemple, la bima en 2001 à force de frappe, na au secours, na ifakatamon. Dans un témoin, oh ya Kofi na okenem sur la kei, na ce juge. Comprends-moi, je sais pas parler français beaucoup, mais tu vas me comprendre au français que je vais parler. Tu comprends? Na ressemble la Kofi na ndenga français wana, na sambe lié, peut Kofi organiser un procès. Ça le kuta, ba petit na baza petit ba chantage. Mon. Ba petit ba chantage, ça bon pour tu pas na voix esprit. Ogena bana bi n'est pas mutu. Le temps la monde entier peba otikali na poto viva le pona mutu ana mais que le funda mutu ana po le vieux quoi ko felo mdo ke deba 65 so a côté prison si moment crise cardiaque imsate na ko besoin conseil te po linga conseil te po na succès na o za après ça n'importe quoi mais ce ko bimisi Kofi Karine mutakala Kofi Karine tala carrière no ici là carrière ici là niveau za na prison ya ba ne en plus na prison na bakota ba Kofi fi prison so bazalaka victime a se sacrifier bi tikanga na kota prison pona ko sa Karine mabe na prison te ba monde ba yo luka musala ba 12 à 13 ans quartier mobimbesi ba yeba ba toboka balingi classe 10 à 13 à 12 ans ba ye kobina po ba memsa Kofi ngambu ba baza ko ba mutambu te mama bi kendo ko lingi classe ke pa Kofi on ko Kofi ndeka na violer yo ou bien yo violer na oye o ko seka makambo kwa age eza mukemon. Et ça bongo. Bon va violer ma bango te. Si va violer bango mais moi na wa funda wana Bénédicte ana. Mais petit toi tout na mikilité. On comprend? Si ko Kofi fasse attention. Ndena za bona génération yesika. Po biso de ba danser c'est belé 4 danser ba fundi na poto ba bia viola biso. Ngana biso mto viola kai. Ngam na défendre mais akipaka te viango. Kara viango akipaka nga ete mais so kaka mwana mo abimi boy ye wana via kembango et pourtant biso ba soda na etu bundela ke biso yo on comprend ndeti Violette wana Violette na za génération sika ba se fiti na Kofi yo ka ntembo oh vieux papa wa yembi na sepela ete magatu na benga na ngai suete po na ba kamne sepesa nga sute mais na kokota ne ba leader ne ya kisasa prison ne na boyaka na lo ba vérité ke biso moto banda pe ba leader yoka Violette ba papa ba pesa ka bambanga ba papa ba memaka Dubai ba papa elengi ba papa gu yoka Kofi moko Violette yoka Violette papa bonheur
Violetta, wana mwana naza âge même pas la 23 ans. Papa bonheur, Violetta, papa elenge. Yoka kofa tout na ba papa elenge, a tout la Violetta. Yoka Violetta, papa bonheur. Après Violetta tant amono foulier. Violetta tant amono foulier. Eh Violetta ozonga susu un jour. Alors papa ba violaka eh. Vous comprenez? Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure et l'endroit. Bienvenue sur votre chaîne Congo.carré Télévision, dans votre très belle émission. Je dis bien très belle émission. Bolinga Ming, abonné dans la sur Congo.carré TV. Émission est rien que la vertu et la bino toujours l'actualité qui tourne la bino. L'actualité passera toujours dans carte capitaine émission Congo Kinshasa. Balobi na carte Kinshasa ndé makamba bila ravissante ndé akangi vraiment ma solo pena l'actualité tant yaka maman na monto la ravissante pour la bino toujours l'actualité aboyo vraiment abonné na biso ya Congo.carré TV. Et là je dis un grand merci à mon boss, mon papa Balobi, Jean-Luc Moukoko, moi on a poto à Solomon, on a poto à Tongo. Et pourquoi pas à toi, mon réel, mon caméraman, Chiki, toi, Keko. Hein, Mouto Penasa, à la ravissante, il m'a toujours qui toko, les bossos à la TV, la bino, les bossos à Betano, la bino, la bino, la linga, la mon koala, l'engeza. Et Kassoé, hein, je dis grand bonjour à toi, vraiment, Babi. Ya Willy Sanda, moi, Mobali, Yambongo, moi on a poto, ya poto. Et pourquoi pas Gilles Bembe, des Kos Moukoko. Un grand bonjour à toi, partout, là, c'est Bozali, wana vraiment. Et pourquoi pas Ayaye, Nabiso, koya yeye na biso moko la ravissante yeyo yeye na biso la ravissante yeyo. Et pourquoi pas noko landu muchuri ya yanzi na bilau noko babi noko landu muchuri bana poto baninga ya boss baza boss. Et pourquoi pas toi balubi paix magique et pourquoi pas toi aussi la Canadienne. Je te dis un grand bonjour la Canadienne JM Josepha, ma copine privée babi ya nga pene ngana ezaki pene ya tongoti bamboka kaka kaboli ngana vraiment la ravissante le vraiment na émission na biso no yambeli bino moko ya ba danseuse aleka par-ci par-là parce pas babi Sandra Lina babote babi Sandra Lina danseuse oya tikala na génération na ye moko wazaka pe na ba actualité kitoko penda lo baka bien babi ya ça et ce message ko benge ya ça parce que vraiment zaka toujours à l'aise na ba journaliste na ya mbaka biso poser ye penda musa na ça ko toujours kitoko ya ça vraiment zaka so ko bengi vraiment azaka toujours dispo. Et puis d'abord kana été ko sola na ye ba tu ete ndenge za la kawana vraiment un sans plus tarder vraiment so na za même langage na shikito ekeko ko tia ya ça vraiment ko ta penda na yamba ndenge za la kaka. Bonjour ya ça. Bonjour tout le monde, bonjour. Ouais, c'est Sandra Lina va botter tanga. Magetu bazo sala salame. Ya ça vraiment balobi ya Willy Sanda vraiment singa na yamba ya ça vraiment babi mutambongo ya Willy mutambongo vraiment poto na poto ya Willy Sanda ya allez là fort ya ça ya Willy mutambongo poto na poto ah ouais ya ça oko se présenter pa bonne émission Congo.caré la première fois na yamba ba yeba pena Sandra Lina susu nani po ba misusu pe ba uti ko botama ba lakini pe na ba tante ya yeba su ya ça Sandra Lina za danseuse wa badana 2001 et pas Kofolomide to tamboli toke Europe mobimba toke États-Unis mobimba 11 ans to zongi 2002 na zaye pas JB papa chéri Binada Mafrida House alongo na 2008 ba 2008 na ba 2009 donc dans ce quartier latin dans ce BCBG donc je suis là Sandra Lina Baboté bat bayemba chudune jibe koloma tutaka bana bakoli il faut rappeler là bon bat comment bien un tour du monde mutu pena va beta tour du monde avant d'année na kisasa fuma quoi donc azala nika bo donc azala nga kimia quoi. Merci à ça vraiment to koto no masula quartier latin tongo kuma kina kata quartier latin okutaka ba difficulté ni na kata quartier latin. Bon nga quartier latin tana kotaka ko pesa nga na ngana simba mwa miko bino bolinga ba simba miko te bo comment oliko ba pouvoir nga miko bon nga pena simba pona tombola bo simba nga ninga mo nga ninga simba e mona ko déplacer bo donc yo za okanga tena okanga matena landala ndoka ya sendengeza na ye bio vie ya sala za wana bon nga pena ndi naza boya tiana sana za l'aise na binga pena ndi naza boya nga na kota quartier latin na kota bien ko faza la terre zana na poto ko faza na poto nde na ko kota na sima na ye bandolo ka ba fio ba ke Zénith comprendre ba fio pe ba ça la force de frappe ba fio ba ke Zénith ba fio ba ça pe force de frappe dona kanga na téléphone nga na yeso na zo ba appel mon mutu baba sila mena yeso niveau appel ozo mona donc na kutaka kofite on batindaka image na ngai et pas cerné mo auta poto nde mutazoka biso apesanga komba bote nde batindaka ko fa sepela na nga bon na yeba na nga obina te mais biloko njoto ka tala nga botama na étoile mon
na bina kape na ba bina te mais na ko sa ba répétition na bina pe na ba pesanga na zala chef thème na quartier latin en 2001 bat bazon sa Zénith ba mona ko film de binga la chef thème sans dollar na beauté na yeba obina te mais na zala chef thème pour ba comprendre que ba obundisa ba ko kate nde quartier latin na kuta ba tunya so bien ba yambaka ngai ba yana ba bibi sucre ba nani ba mave corando ba et mave corando ba donc na kuta ba danser be chouchou des parcs des princes mon palta bibaramo na kuta ba tebele donc ba yambanga bien de na yo bina pe na zare me moko talaka donc histoire na bête de ko ki ba ipena ke na zare me de okende na ok BCBG pe na zare ke mende na yo longona nga na commencer carrière solo na ngai na obunda malembe ka yo bika. Merci vraiment pour nous abonner, monsieur, à comprendre. Il y a ça, tout le monde a makambo ebima à faire et à Verambo, à viola kaba danseuse, à danseuse à Kangela, bango coffre. Tant que yo les cas pour na quartier latin, vous équipez chef na quartier latin. Donc pour expliquer monsieur za kandenge ni, il y a mo kando tchabino en cercle la bengi le tour à Mutubu. Te za bongo te ni même mo kanisara za bongo te. Moi, je suis à orchestre, tant de 12 ans, 13 ans. Si vous avez classe, vous avez aux Andumba. Comprendre? Moi, je suis au dans le quartier. Comprendre? Au Toboga dans le quartier, même ça, tu as tout le monde. Tu vas avec ça, tu vas vivre on est comment? Moi, je suis fini, tu as mis sous, tu as payé, mais après, à Zogna âge. Comprendre? Tu vas vivre on est comment? Biso, tu as un quartier latin, Kofi a biso parce que biso, tu vas danser dans le quartier latin. Tu as un quartier latin. Et orchestre, moi, il y a mon nene. Peut-être que tu vas danser, tu vas kitoko. Ko fa cadre biso po abando batela biso mo so batela biso bongo te mais européen so da sida po mutu nyoso nga banunga dame ka yo adame otango zonga na okasa Kofi boy o comprendre na zonga na kota Kofi boy o comprendre bo ko pesa na pesa na bino mo pe ba musicien ezabo po eza ko na ba église o comprendre to ko na église ba fona ba sera ba lingana ka mon pasteur pa cha ba ndimi lito o comprendre comprendre so ko pasteur on est faux donc il faut l'endre na mouvement ba sera na e abi ke ba sera na ngami ko ba za succès il faut na battre la bango de ko fa ndo battre la biso ezaki ando kanga biso pena ndecha kanga biso ko ba prisonnier te mon poto ando ko bima bato poto ando mona so ba château rouge ba mona so pa bato bele ba no mona so ndo bima mais to bina avec sécurité bana mo konti comprendre ba do protéger biso mais na ko protéger na yango loka eluke la vie pe ngambu mo le vie pena na ko protéger biso na ko kanga biso nde eluke la vie ngambu ngala lo ba vérité siko ko kanga biso mso te nde to ngenda Paris 9 mois o kanga batu 9 mois soki soit fait sungai siko na osani na ko betele yo mo Kofi pot koko vieux fongo la soif so boy ko lala nga mo te na osilika parce que yo linga na bimato so protéger ngai parce que bien de bande ko violer vieux to ndeni ndenge za wana ya mutako sa yo te de to kota okesa to kene na ba leader mon mutako sorte na 13 ans 14 yo ko bi ne pas Kofi ko sani papa otam kolo bo yo ko sani na 13 à 16 ans siko za mutasoni te comprendre yo za mutasoni te o tiki na o classe OK oko bina siko après tango bino keke ba poto na poto oki ba poto allez tango va na poto kuna momo mambo esimba to bite na chakando na vie wana mon puta yende mtatindi o poto chibo va na poto kuna eza grâce à Kofi Olomide premier tout bokima ite deuxième tout bokimi te troisième tout okimi boba va na poto ko moni mukande esimba te boko bo ngunda Kofi a viola te biso ne to viola ba Kofi biso ne to viola Kofi po ndeti ngai na za exemple ya bima na 2001 na force de frappe na au secours na ifakata mon na za témoin oyo ya Kofi na okene msu na kei na esi juge comprends-moi je sais pas parler français beaucoup mais tu vas me comprendre au français que je vais parler tu comprends na ressemble la Kofi na ndenga français wana na sambeli ye pe Kofi organiser procès za lukuta ba petsa nani bazana baza ba peta ba chantage mon ba peta ba chantage za na bon po mtu baza na voix esprit ogena bana obi ne pas mutu otambola monde entier pe ba otikali na poto viva le pona mutu ana mais okende ko funda mutu ana po le vieux kwa Kofi Olomide ke deba 65 so akoti prison si moment crise cardiaque siko so Kofi siko akosa problème à Kofi kuna est-ce que monte ke problème luka ke comme siko yo na monde entier po Kofi balinga ke kaka ba to sepela ne kala buzo bana eka bongo comprendre to sepela biso bongo mais quand même aider ba to belé à soutenir ba to belé comprendre vieux a violeraté biso mto viola wana sina lobaki le nga na muto na côté la vieux na loko ya munene oyo ko ko ningisa vieux ezaka mamba viol nga de na côté la na za témoin na bike biso mto viola vieux mabeka ka vieux ando kangela biso mingi oke 9 mois poto mona ndeko to mona nini te aibiteke ndenge pa ando kangana ba sofe ke ya ba kemeke ya allez so sofe il faut luka vieux violer
donc biso mto violer na biso vie comprendre côté na ce le quoi non page na parce que ba danser à quartier tu baza lukuta deuxième convocation mon vie na biso ko filomide ala vie na biso mais vie na za muta sentiment mon vie na za muta sentiment ali ko sa sentiment mon vie na oko finga na 12h juste na kutu 30 ya musika na 12h juste na 12h ka 5 minutes à l'obisio viende aza muta sentiment muta malamu oyi ko finga na yo ye mais akolobisa na bango yo akolobisa yo ko finga ete mabe pe bongo vie pas les sentiments makasi mon aleki sentiment makasi mais to a violer biso te biso ne to violer ye mabe na eka po akangela biso ngo biso to kotela to violer ye po so yo ki soif o kango 9 mois na hotel obima te siko soif so yo luka nani o moins ko biso ba via sala yango wana pa akangela ba danseuse za ba basi siko tama to lo ba vérité ke biso mto violer vie moi to ba vérité za te yango to conseiller vie a violer biso comprendre pour la soni ba waka biso ba mike boye to violer pa mukolo mais ngana lo ba ba vérité ngam na violer po ngape na tant soit fait so ngana sala assemblée te ko président ko président président j'ai soif dilo wabi président fongola kutu poche kolobelo te po linga to bimate do 600 makam na ngai o comprendre na violer président ba 6 fois na côté na violer mon ça na ngolo te yo chiko ko sila ba président comprendre. Merci beaucoup, il y a ça vraiment, mes abonnés ne sont pas carré. Ok, c'est dans le bosso na bimi. Kofi muta fulinga, kofi muta bimi singa quartier latin. Force de frappe au secours, banini, vous comprenez, ba Farata, vous comprenez Zénith, ba États-Unis, ba 11 États, vous comprenez. Mais vieux siko baza pena sebele baza pour ça via que prison monde, yo bika Congo. Vieux wana ka mabeni on swata ka komba vieux mais aza vieux moko bon, aibi ko pardonner, za ba vieux msusu awo, ato fingete makangisa ennemi libéra vie mobimba. Vous comprenez? Merci beaucoup mes abonnés sur Congo.carré. Allez-y comprendre, l'ambiance se passe toujours ici vraiment avec la ravissante. Et voir qu'il y a ça vraiment, boyo kamakambu, il y a ça le vérité. Hein, botika boy, botika ba procès déjà ici là qui, hein, botika loko vraiment okangisa muntu. Faut qu'on soit reconnaissant dans la vie. Ou moi c'est reconnaissant dans la vie parce que mutazu alongo lio na ndako na biso bando vana ndengeni. Aza mimi on a poto. Alors on a ndako te ba monde ba yo luka musala ba 12 à 13 ans. Kache mobimbesi ba yeba ba toboka ba lingi classe te na 13 à 12 ans. Ba ye kobina po ba memsa kofi ngambu. Bon mais ça ko ba mutambu te mama bikendo ko lingi classe te ke pa kofi on ko kofi ndeka na violer yo ou bien yo violer na oye o ko seka makambo ko age eza mukemon. Eza bongo. Bon ba violer ma bango te. So ba violer bango mais mwana na wa funda wana Benedict ana. Mais petit toi tout na mikilite. Premier toi qui a zongi, deuxième toi qui a zé, troisième toi qui a ya chikako. Oh, bon ani ba violer. Ani ala na batu ba violer. Ani banda musique na mo kaya no tenga na mo kaya na liboswana. Yebe ani apesa yebe banana 13 ans 14 ala na muta violer ka epeti. So ani azana okasa biso to bande ni ba violer ke. Ani ande za ya mwana wana. Donc za cop na bango. Ok, merci beaucoup mes abonnés. Nous savons comprendre que non, vraiment il y a ça à éclaircir. Bino vraiment la question vous allez poser sur ma cambo faire il y a Kofi ou il y a procédé ba bengi si sous n'importe qui ne répondre. Puis à faire comprendre de la table bengi il y a ça qu'on a pour nous répondre. Il y a ça moi que ma cambo Kofi puis ba télé ba zoko tout le monde ba karine mo compte puis ba koti ma cambo ba ko bimisa ba mulumbu ya verambo pas les kana nzela na ye. Karina batu na tala kiye. Karina kotela na e Kofi mon. Ani azana mfutima moko aza transparent batu mpepe mabe. Karine ataki à côté li Kofi pour na mamba Ania. Mais mpepe ne susu Karine. Vous comprenez? Mpepe ne susu Karine ngakuna kamo eto na tai Karine boya komi o abimisa mutaka la vie. Ah Karine. Yo pe. Ata sisa ngo petit na ngato yebani bien. Yo pe lingaka sisa makasi ya Karine. Ah. Karine na sisa yo lukaka ko ça n'importe quoi. Karine na niveau lingela sisa ko ça n'importe quoi. Mais Karine, on a vu na ochi. Ba mise no sobozala suto chiko yembi pena icon. Karine yembi pena icon muneno kwa Kofi ngaku tu biso asandali na bote na passer si bembo biso wana. To meka ko yemba to singa vie featuring via boya. Yo mona nje mona yemba ka vie faible na semba. Vie faible na selemba una ebisi o vie faible na semba. Biso na patience to yemba vie lingi ko boya vie moninga ne na bona yo kotela yo te na yo ko finga pe Karine te na yo kotela pe mutu te na yene ko lobela yo na Karine tota kibino biso to boy vie njo akutu ponga linga pe na benga na Kofi te mon a vie abimisa nga na musique mais na benga na yete po vie za muto ba sentiment
total que Karine abimisa ekoko dan chombo mais vieux moi nana abimisa ekoko dan chombo mais okeko ça ne fitting njoro c'est fitting oboy ngana singo fitting oboy parce que si bemba singo fitting oboy mais moi nana za journaliste Karine okeko ça ne fitting peu au sein dans Champs-Élysées au dépasser mbongo ebele au sombele ba kitana divan ozo seli Karine quoi béancer moko boy vient na yoka mutema passe mo na côté loté vient na ko faire mde na côté ma mamba viol pour violater ça solo mais côté la bino na clip na Karine mokonji yoka na onde ba beta beta papa beta ya vieux yuza icône munene bongo na ko beta na Karine beta papa beta omoni sikoyo tande bo beta na mona muke esa obanga susu arobanga osusu te mutu afinga yo obisa so ba jaloux boye ba jaloux nalimbisa kabino nalimbisa Karine te point moi siko kolimbisa Karine bolimisi Karine bokoti na chambre bosali Karine siko alobi obimisa mutakano na 22h taka Karine mokonji apesi o marsi nini ultimatum Karine mokonji apesi ultimatum yo ko follow mide abimisa mutakano na 22h donc ekoka lelo na butu Karine tika ko bimisa na ote Karine obimisa mutakala kofite Karine obimisa ote to yebani wa lek na nga obimisa ngote yo sera musaka kofeleki munene mutakala kofeleki munene mpisi mutakala sexy Karine yo sera mutakala vie mopawa so bimi a osambwa te vie wana banato kola banato ba mike vie wana ka ba finga kaye viana kaka ne mtasaka mutu mabe viana kaka ne mtasambwa mais yeka ne mtasa génération de génération yeka nde za icône yeka ne makamuno so wana nde vie kutuko emsoda ba miketo to kese to ka saone ke yalinga ne ba fingaye ko fona bide so ba finga ta yo ka bien te so ba lowe comme ne ta yo ka bien te ndenge kutu kai na lo babongo tant souvier moko un jour pour so za icône te emsoda na prochain pas bimsa mutakana mais amona kai na yede Karine yede mais Karine so bimisi yango via osepolo yede po mutakana neza sexy ba kofi fil banda ba botama balinga mamona lo wa vie nde biso do lo ba boto viola vie yo ka ba jaline ba bimabele umwe fi mo bingo ka lungwa kuna yo za mo sa soni poni lo ba viola kofi nga bine meto salaki yo ka o sala ne pona nini o sala ne ponga tuko ba kofi fi baza zuwa boy ba omona ka ba wa vie opesi vie c'est ya mama nango pesa vie succès ya mama nango magetu famille na yeke mona bandeko ne ba mona ba ne ba mona au milieu mais ya au milieu na ndenge yo kanisite esaleka soni famille moni emoni mais niveau ba kofifi ba luka mutakala kofi wana niveau ko yonde usama mabe po mbakisa mama liya ne bambanda po mama liya za ne ka yemoko po ka so samsa mama liya boya ne kofite mama liya boya ne kofite mama liya yo ka ndenge na ndenge boya kofite Karine yo aso bisu mutaka kofi mama liya obeya kofi mama liya omona ka risque po bakse bambanda po niveau eloka vie za sexy donc okopesa ne viende publicité nango okopo tuna nani na tuni bongo Cindy Leker abo Cindy Leker za mo sa vie yo mona mariage ya Cindy Leker nani bilo banga mama liya te obanga mama liya te Cindy Leker ka ndenga ko luka musala na kachete ndenga pe na kendo luka musala kubina Cindy Leker ka ndebisolo viola kofi ko Cindy Leker penda viola kofi po yepe bakanga ke yepe ka soif ono beta ya kofi potiti yo asiti ni olo bake o Cindy za mwasa kofi te aza travailler ya kofi a travailler kakuna siko na kata église eleka ka même ba frère na ba sœur ba bimaka na hôpital ba docteur na ba infirmier na ba société ba patron na ba travailleur siko biso ya musique ezaka grave pour nini po être na voyage toza mboka msu na Rwanda toza en Rwanda poeza yo ki soif nana olongole soif dans cette siko ya bino nini eza normal mo tout va normal bo ba te Cindy moi c'est à profiter Cindy travailler à Kofi mais so ya ki pe soif agena po beta Kofi po a violer pe Kofi nde biso to viola comprendre mais au moins que Cindy a woumé na so banda o violer Cindy kuna mais Cindy d'ailleurs déclaré moi ça Kofi te moi ça Kofi c'est Alia comprendre première dame Alia maman na Didi Stone ko ça ba jeter siko ngane naza boye nakoma ni gardien boye luka ngapona koma gardien siko ngana koma gardien so ko fasa likamunga na yambiangu
So jiba sai kamuna yambiango. Kingana se. C'est côté ngane na zabo ya na loba nde ba histoire vraie. Ah makela mutuko. Ngane na zabo na loba na ngande histoire vraie. Na loba na ngake ngala na ba président. Na wanganité. Po histoire na ngapeza la na ba président. Na wanganité mais na finga kate. Na ko loba ka histoire vraie. Mon bakayi nde ba finga, comprendre? Aya mso bimsa mutakala kofi alo bako mutakala kofi na de 22h. Abimsa ya kofi vient na kofi mbili to pexi ko makoma to bi sauf tout Karine ko pousa no pembe na été. Karine na succès ko ça n'importe quoi. So pas ça mutakala na so Karine olingata bimisa ngo mokimo mbongo ba mutakala kofi ali ya kokezala ke ata ono so yele yeli. Mon bango pona succès internet. Mo sara to la te. Sara to la pona succès fingi fali fingi nana ali ya na makala. Ba journée internet ali baza ne prêt pona succès na bango. Siko oninga lobake na 72 heures abimisa siko mutakala kofi. Kwa lobi basalaki. Siko so abimisa ngo toyo lobaka kati. Toyo lobaka ka mais ya sale quand même sale si c'est qui ta moi vieux. Mais vieux ce qu'on a dit mais qui ta te pour vieux azaka sexy. Vieux azaka sexy ba kofi fi ba oluka ngo makasi. Ba kofi fi ba oluka mutakala vieux makasi. Karine tant on saki sentiment na vieux zalata reconnaissant. Zalata reconnaissant na sentiment yoka ki vieux pour vieux azaka elengi. Mutako sote ko finga vieux bololote. Vieux zakelengi yoka sentiment yoka ina vieux zala reconnaissant. Et là tes sentiments ça qui na vieux à soutenir yo batu n'importe quoi confier à soutenir Karine. Batu tout baboy Karine. Batu tout baboy Karine mais confier à soutenir Karine. Mais Karine lo ya bien bisa mutakala kofi. So mutakala ngo ebimani lo na butu. Lo na butu do yango na sede émission Karine ko meka na yo te. Misate. Na ko pe conseil te po linga conseil te po na succès na o za après ça n'importe quoi. Mais ce ko bimisi kofi Karine mutakala kofi Karine. Karine tala carrière no ici là. Carrière ici là, niveau za na prison ya ba ne. En plus na prison na ba kota ba kofi fi prison so bazalaka victime hein, a se sacrifier bi tikanga na kota prison pona ko sa Karine mabe na prison. Donc yeba kofi za ba fa ne belé. Dan ndenge ke déjà na bimisa ta mutakala te. Mais déjà nyo so lobi pona kofi na internet de sali kofi. Ça déjà le bac parce que 72 heures abimsa makamba chambre abimsa mutakala na ye abimsa nenga take oh au moins déjà il connaît wa kofi bongo bac atako position boy oh Karine oyoka e kofi elengi moko ko sa assemblée te ko bimisa te po esali yo ngana ye kaka vie omoni oza icône hein vie biso apesi na yo négliger biso tango bitumba biso ndio ko bundela yo. Yo musana ope kaka vie ngabe ya lobela bino nyonso na Karine vie musana yo so moni petia mutu mususu ofuliye ndeti mwana Violetta na tali nje mwana tala ba featuring ko fasa la te ko fininga azana ba reputation ko Michael Jackson azana mbongo minga azana succès mingi ba ndoko seka makambo moi Michael Jackson ba boma na États-Unis liko succès leki minga leki ba te si lo azana sama be Michael Jackson mutaleki azate Michael Jackson a violé Michael Jackson a sali boy puta ba mle ba ya violé Michael Jackson. On comprend? Si on confie face à attention, nous avons une génération yesika. Pour biso de ba danser c'est belé 4 danseuses ba fondé na poto ba bia viola biso. Ngana biso mto viola kai. Ngam na défendre mais akiparanga te viango. Kara viango akiparanga ete mais so kaka mwana mo abimi boy. Ye wana via kembango. Et pourtant biso ba soda na etu bundela ke biso. On comprend? Ndeti Violette wana. Violette na za génération sika ba se featuring na Kofi. Yo kan tembo oh vieux papa wa yembi. Na sepela ete. Malgré tout na benga na ngai souhaité pour na bakamne se pesanga souté mais na kokota ne ba leader ne ya kisasa prison ne na boyaka na lo ba vérité ke biso moto banda pe ba leader yoka Violette ba papa ba pesa ka bambanga ba papa ba memaka Dubai ba papa elengi ba papa gu yoka Kofi moko Violetta yoka Violetta papa bonheur Violetta wana mwana naza âge avait même pas 23 ans papa bonheur Violetta ba papa elengi yoka kofa tu na ba papa elengi auto la Violetta yoka Violetta papa bonheur après Violetta tanga mono foulier Violetta tanga mono foulier Violetta ozonga susu un jour alors ba papa ba violaka o comprendre Violetta la kanda ba papa elengi alors comme ba papa ba violaka mon papa violaka mon papa azalaka ngaye mon papa azalaka bololo mon papa la bana mike omoni ti ka ba fiti na basi nano sa ka ba fiti na ba fabulous ne go sala sa ba fiti na ba gaze na ba innocent sa na ba mibali po ta baso za libabe le seul mutalo ba vérité que na viola yo zakanga tout le monde abiga yo viola. Merci to ko to na masolo libala bi ya Sandrine na ya sa libana ope tozo zela libala tozo zela libana jibeti siko ya sa
Tozo c'est libala date tozo pesa bisoté libala non JB pela to bi JB déjà divorcé moi ça zaté tozo mon papa chéri ti siko ya ça libala tozo pesa so date ndengeni na seke oyi bino so ko ti ko papa chéri te ça beta ese bino de papa chéri abukanga sim donc abukanga sim elo na ba na loba suma mona te na lobi ka po yo ambinga première fois papa chéri to sane inane simonda ko modèle loba oyebi abukanga sim ezane chabukanga vie mona uti quartier etana ba fresh na yeboye na consent raison na internet o mona onde na ba 23 ans pour le quartier était fraîche na kim na ko faire le langa sanda pis ko ke BCBGT na oso mo mutu ko zonga no na okese mais na boyi ko fi bi pero akanga trop na violer petro o ezali sum na zo ma édition tu connais que nga kuna msu jibe mo no violenga comme si jibe pas violer la tête kuna neto no sa bolingwa solo ngana jibe inane 6 mois ndako mona kuta na nga mutute wade na kuta shiba comme célibataire makamno so eni amuka azat oh yo be mama lia yo be journaliste ani mama nani alia zaki ona te bon shiba za na mwasa lia azala kama ba série wana oh bon ebi moi ah kotanga tete ngana kuta vite kotanga kombo to ko ebi pe mwasa ya ka odo ebi histoire te na kuta vite donc ngana kuta vite na oti quartier te ba fresh na oti ba États-Unis 11 états na oti ba Paris na oti vite donc ta na kuti vite na kuta libre ngaya jibe ibolingwa inane 6 mois mabeka jibe tolingana ya mingi maintenant na koti kuna yaka na sima quartier latin wa sengana na 2004 na kelibala na 2002 na kelibala ministre na Gabon tala nga peso ma bombo tete na mwa mke na bina ka boye mama na uti quartier latin Zénith États-Unis tozongi boye mama na ke ko pesa na ma bombo na ministre na nga wana Jean-Marie Ati comprendre sikoyo donc ce qu'on a outi ba simi na nyoso ya quartier te zaka ba numéro ba honorable ba ministre ba nini ce qu'on a koti BCBG si mete sonara trop papa chéri mon oh petit on est na outi quartier la te bo si mais so trop bo o azana ba relation makasi loko azai pese na kuta epele libre na ndako esenga ke aluka mwa sava na ndako akocha ngai inane sima to vandi azu sim nanga abuki sim na mtabuka eza jibe tenga lo ba vérité ajola suba na kokombui baza tana comme ba za po ni ba otuna ngate bana ba lo ba pe mamba jibe muta kangsanga za te na za mamba lo ba jiji 6 mois inane 6 mois c'est trop hein scoquer la personne l'amour comme ça tu détruis ma vie une année 6 mois tu me dis que je suis la femme de la vie je suis la mère de tes enfants tout est bloqué tu as cassé toute ma vie donc moi so aboya ngata une année 6 mois nga consommer nga boya nga une année 6 mois so atika ata sim nanga benga ata ministre na menga to honorable anga ba boyinga ici une année 6 mois ke pète mais tant na obi masko relation ezate na aka na sim BCBG pesa nga ya sika na obi manango ka papa chéri mumtu na obenga nga comprendre ngana lo ba vérité na ka finga te. Moi j'adore papa chéri, je l'aime papa chéri, il est goût plus que tous les hommes que j'ai sortis avec eux. Il est goût papa chéri, il est goût puisque les hommes que j'ai sortis. Mais je regrette. Je regrette qu'on m'a scoqué l'amour, on m'a cassé les cimes, on m'a consommé maman, on m'a consommé le corps, mais j'ai rien fait. Aolinganga susu témoigner na le garder na internet, na binsa mangambu susu ya bolingo. Ya sepela bote ya zamuta charisme makasi comprendre mais na bolingo so de amuta bukani mutu déjà c'est escroqué mutu déjà consommé ako bomba lisuté comprendre moi to mna tamo boye na tamo bat bakamo ke omolo lo baikamba shibe ya okamo mais ngam na la shibe ina ne 6 mois yo kabondeni so zo chance shiba rodo te mais ngava na ina ne 6 mois journée le bima la lui bientôt le mariage bat toi monango na otambola penga nga kota nga ndo kota nga la ndo ba danser tout ba yebi a monde ngana kota répétition ngana jibe to kota ba danser ba na bis ngana na 6 à Bordeaux jibe na voiture cortège biso to continuer ba danser ba koti a consommer nga bolingo quand même omone le yo na koma va na kin magetu na bien na soda mais ba to koma va sanda koma soufi po na va na kin o comprendre na so yo mo monite to na mutukati na tambola na mutukati mais bat baka pona vana na kin na kin ne on souffrir mais nazonga pe kisasa so jiba embela nga sante toucher na matoité mais nga nazonga te ya senti mo ba embela ndeyo te mais sante toucher na kuta siba yemba ngo mais tato za na chambre tango embela nga sante toucher na matoyi oui que c'est l'amour j'avais 23 ans muto kwa jibe mpiana awembelo sa na poto yo bolinga mozwa yo tu dope papa chéri mbote au moniteur sentiment les gars makasi
Kana tu na yote. Pour bino bozana kaka comme muliboma comme non. Ils sont à changer en côté. Ils sont dans les États-Unis, mais elle Kelly, a dit ma que j'ai sorti avec elle. Elle a travaillé chez moi, ça fait même 6 ans. Comprendre? 6 ans, quelques 7 ans. J'ai couché avec lui, il en est 6 mois. Papa est venu au français mingi. Pour papa est venu au français mingi. On comprend? Si on saute hier, moi ne sais pas, on a papa chez été. On a déclaré que bolingo nanga il en est 6 mois. Quand même, je suis resté ici. Ce qui a essayé de s'entendre, mais Senga Sandra rentre avec moi. Il me chantait les saintes chaussées ici dans l'oreille. Vous comprenez? Eh, mon coin sanga, oh yo qui singa soni. Vous comprenez? Aso yo banjima bolingo, banjima blonde son sanga kisasa. Bolingo, on peut tout, mon igno, on peut tout pour na bolingo. On va na voiture au pango, parce que mbali mo boite que ango pour la bolingo so ki pe en beau pam. Ngasko na kima na ngate pour na bolingo papa chéri. Na kima na ngate pour baba sante toucher na matoi. Na kima nga pona sentiment na ndo pesa ngai ambisi kola na papa chéri ina ne 6 mois ebi elenge nga za na ti lo so akangi miso na kala ndamba sentiment na etika na njoto donc to suki wana donc pona nga na finga te mais kai ni mokonji ko publier viete so publier vie kai mokonji fino esili kai no linga sise mingi monde na internet avandi bona kiti ba chinois na mami ko publier yete ba chinois be bodi na kai pa publier ko fite vie moni bilono ti car sentiment vie viens na kofero mde tika sentiment nga na epona kokotela yote kokotela Karine te na ye kolobende yo na Karine po ta bobisa ki na clip beta papa beta biso no stobi me ba jaloux to ta kabino na clip yo na Karine bo losko Karine nga bisa mutaka na to sani Karine bimisa na e mais na ebina Karine bimisa te ba je ani na mutaka la kofite Karine nga baisse na niveau moko wana ebi ele kinangazi alingaka baisse niveau moko aki okela minoti na suka mais le jour on a iba chinois apekisi ngai o mona onkaka ya sabungo tengi na yo tout le temps be mission tanga toujours ka rebo chulo a mais rebo chulo mwana biso umba botami na misu na ngai na memi rebo chulo Deborah biso bien Deborah rebo chulo mwana biso ayolonga barumbo aye papa bango pasteur na GB awa ngape yanga ofite su na GB awa rebo chulo mwana biso ambisi mutaleki jidebu rebo chulo na génération azate biso so ça d'ailleurs makamna biso njamba a ventilateur ko ça kombo na musique quand biso chika ba koma so sandali na beauté c'est bien mais muto ça biso le honneur comprendre muto ça biso le honneur le kola murebo chulo azate to ça blague te ko ta ba mbali kutu ba opota na base belé mais ko ta ba sirebo chulo muto ça biso honneur na Congo pe na ba rumbu to ça to simbi bendele pour na rebo chulo ambisi na ba rumbu to binsaka basa kitoko okoma sandali na beauté mo na ba rumbu rebo chulo mo na ba rumbu ambisi na fana pe na GB donc na GB pe basa itoko po rebo chulo pe fana na GB mais to kola na ba rumbu to botama ba rumbu donc rebo chulo makambo aleki bango nyonso na quelques jours abiselo one awa ela kindoki rebo chulo aso boma mboka rebo aso boma mboka na ebiso wana leki na ngazi yo asinga pona lekala na TV na kumisa ke ko asinga na Hollanda te yo binga pe teti biso bata bese pe charisme oza na ngote mobi mutaleki yote o biso bese becheche o be wengeti okola na 4 voitures ezana mengana na moto na boleki ngati wana SP wenge na beto pe 12 na wo budo po za 4 voitures me na budo wana SP wenge SP wenge kendaka bongo mais rebo chulo ne makambu bana mboka bosimba rebo to bimisi artiste mo ya makasi botika ye na ba sesi na ye po riana lo so la isi lisoko bato ba sepeli be ase so la isi lisoko bato ba sepeli mais rebo so la isi makambu o mwana na ndumba te misike kenda bongo avec njoto libanda biso do ba maser te to ba musicien mote preuve appris bato nzambe ba baso ba misa mokili donc na mokili foto le semble bleu so da mokili string ezali soutien ezali to ezali donc Point Carré TV donc je vous aime c'est Sandraline na ma beauté na lela bino fort kai mokonji chika na peso conseil ozaleki na ngai oya loko ofinga nga tenga so finga nga nyonso moni dikasika na poto nyonso kai lek mokonji kai lek na nga chika kofi tranquille zalata reconnaissant na sentiment yokaki na bien fait via celle qui ko leksa peine de lutter quand le karaté et comme que vient na opibie mutaka ko badaya mutaka la via to pibie te so sambusie yo yebate so sambusi de avie mais yeba siko comme na bineme belé les seuls vieux tikala ne icône yo na ndako soutenir yo utu sepela o sa ne fitting biso a petine to ya okotele mais akiparata bisote biso tchaka biso ta kate mais alingi ne ka bino bato libanda mon donc biso maintenant okote to olimba ete pas ça vient biso to linga mingi comprendre mais Angelou central mtalongo njeme ko fa biyete
Angélus Central Mtalongo. Luka mutaka Angélus Central au publier. Hein? Luka mutaka Angélus Central au publier. Au publier ka mutapesa ko sentiment ya butu, bolela ka makasi o ka lengi. Ole ina icône. Yo ngo au publier ka icône boy. Kai mitali yo mitali yo toloba kité. Mitali yo ko fa na bato belé Karine. Mitali yo. To comme na 21e siècle, to dans le monde de coronavirus, keba pardon, keba Karine. Concernant on peut se yango, moi bato so ba mami tiango to mona. Ba pe bazan pour so mona lora vie. Bato so ba na tia mami tia, ba pe bazan so fa mona lora vie. Ta ka lora icône bo so moni. Mais ba kofifi ba be ya liboma misu ba so ba biye ba ko luka vie. On comprend? Esti kango ko sa mabe na mokili efuta mabe. O to so lo na ngo to obuka ngo. Comprend? O to lo na to obuka ngo. Ndenga na saboy. Attends, ba sentiment na papa chéri, ça histoire va changer en côté. Mais na comment même niveau te dans le papa chéri bobo. Non, je l'aime toujours même si je parle mais je l'aime. Hein? Tu l'aimes toujours. Je l'aime toujours, ça histoire vie na nga et donc quoi tu na kufa ça histoire vie na nga. Vous comprenez? Histoire na nga ko folo de bimisa nga papa chéri mta bimisa nga. Vous comprenez? Mais ba biloko na kacha na to yaka lo ba onka po monika msu ba vie pe ba reconnaissante mon. Ba vie so moni mutu so abimi kuna balengi. Mais bino ba petit na bango ba on négliger. Vous comprenez? Eloko yangwana. Donc Kaini mokondu conseil na pesa o chika. Luka mutakala Angélus Central bimisa. Sika ya vie ezali sentiment bosana ebino mibale biso vie cha biso mupanja benga biso ba jaloux. Vie sacrifice biso pona yo Karine. Vie sacrifier biso pona yo cha biso pena musika ke bo chika ngana osana Karine mais lelo yo mutu vie sacrifier biso pona yo o mo sale bongo. En tout cas zala reconnaissant Karine. Zala reconnaissant vie petika na buzoba. Vie tika buzobo za mukolo za ikona munene to tika kana yo e ba valeur no to za ko Michael Jackson vie tika pena mutaka ya suka yango ba promettre eza yango donc osala sute ba promettre ko mutaka na TV pardon ko folo mide na mbote so apesa te trésor lola makopa kadisho kita bibi secret bon na pesi bana ba rumbunyo so mbote rebo chulo dans quelques jours bozelo wa rebo chulo kindo ki mwana biso ba rumbulu kum toujours donc yene makambo comprendre na pesi Clarisse Muyembi Julia Florida comprendre na pesi ba ngombote na pesi ba tutu balinganga donc yo ebi mabanga pe trop be bo batu me batongo bo libanga CP même bon opia ote ba mo skoke batu na mabanga ti. Merci beaucoup Yassa vraiment. Merci beaucoup mes abonnés sur Congo.carré TV na memela kibino Yassa vous savez qui Yassa à ko répondre tant que danseuse à passer na Congo à passer na quartier latin à passer pe na quartier mouvement ya BCBG et pasaki chef 10 ya quartier ya quartier latin a expliquer biso mais voiture opendeza weza vie na ngai ya waza mposa soma voiture biso totama ba 50,000 kilos comprendre 50,000 personnes oyo somba voiture aya osomba voiture obengi nga obengi numéro ba obenganga voiture eza jeune ngeza pene ya sika range penda ba jibe ba kofi ba wera ba satambola ba héritier eza penda we uti pe poto donc eza pena donc avant de tout monde on yango donc kope mutuka yango wana pena ndeni yo pe kitoko Merci à ça continuer dans ma barato comme tout ce yo bandinde Kaina banda koza batika Karine Yassa pardon moi il a Kaine ndenga zawana Kaina na leki na ngana linga keminga ata njoko ne yo loba makamba Kaina na ko lo bela pona ezaka po Kaina gafe mon quand même ata bosa ba problème ndeni quand même ata ngana yo pende to zabo tokoza pe ba lesbiennes Yassa pardon te na pesa exemple tokoza pe ba lesbiennes so ne to sai bolinga to ka sentiment bon ko to so ngana pi bi o mutaka no ata mo c'est méchant Karine. Merci beaucoup vraiment, allez-y comprendre, ça se passe toujours comme ça vraiment avec Yassa son ambi Yassa nabi ke ba bonné na biso bozaka toujours à cause c'est parce que bobenga ki vraiment babi Willy Sanda moi mutambongo babi Willy Sanda mutambongo poto na poto osinga to mema Yassa to mema ke de cos mukoko Yassa to mema ke babi Jules Bembe Yassa na mema ke bata poto abeda kanda babi honorable abeda kanda moi na poto solo babi ya solo la toujours ka boui na ba nino so ya komina kala mo vraiment abeda kanda je te dis bonjour te dis bonsoir place nyo so za yambango et pourquoi pas babi la canadienne babi JM Josepha la canadienne webi ngabe ko fa to benganga matanga ko fa to benganga matanga ye kuna o ko fa benganga matanga o pola linga jibe mingi kuna na kene ko sa jibe ba tikela ngai maloba na ya te ba obonga na traiter po na kene epa kofi donc bango mbale nyoso ba bengana ngai siko ngaka ne mna ko kotela bango o mo ba vient ba za reconnaissante n'était pas BCBG ba na ngaso na ke conseil ba bo ngali ko traiter na tika alikuwa njete ba bo nga pena ndiko njete ba no benga traiter kitsangai na BCBG ba tika na mwana keleza te po na sutuka alikuwa njete na ete so ba tika na etape nini tina benga kisasa yeya
Si on Kofi kuna pas bengana matanga mais ngai ono protéger kana côté la ba vie na moninga na ko loba ngai histoire ba vie na solo mais na ko linga jamais ba vie ona ba age ba comme ba ke va na boloko po makamu tour ba baloba pour na contre bango eza lukuta mon basala bango biso mabe ya moni ya bolingwa moni ya msufio e ba ke ya vie ba ke o bala o me abali yote waya ba méchant mais ba vie pena ba sa biso mabe ba boma biso nde baba kasa mais ba vie ni ba sa biso ba danser plaisir ba même so ba poto ba non na so même so te ba papa lek ba même biso te mais na ko linga te ta wega ta jibe ta Kofi ata ba mise ba faire ba héritier ba wata ba tutu danser mo bimal ba ke a viola ki non tala webi niveau ba mise na basi ba luka ba ngote tonga mutu moyo ako violer biso ba danser biso ne te ako violer po ba kangela biso to so fe kangi biso côté li vieux beti ko violer ye po nana tide ki o kanganga praise nga na oloba ke praise oh fumo sondo ni nongo na i praise ma to 9 mois na Paris fumo praise na bima te siko na o so fina o so akangi porte boy ko praise ko ni nongo praise soif na lela donc il faut si ça soif na nga omoni mabe yango wana ko kanga pesa mabe babasi ko kanga pe moi sama ça mabe pourtant o ka soif olandaka yo moko. Merci beaucoup vraiment. Tout le temps sur la prochaine émission. Merci, bye, bisous à tous mes abonnés vraiment.